Nakoti na tali mpe moko nasepeli nango te. Tuka salela biso émission spéciale. Loba na tantino bozalaka na ye, ezali na États-Unis, nazala na États-Unis, eza na États-Unis. Message mobulu ekoti na mboka parce que makambo yango yango ya solo, parce que mama moko aleki na tela, alobi yo sikoyo oleki kono, bozoloba oyo ezalaki bongo te na sens te. Seke makambo yango ezaka ya solo, tozoyoka mama ye moko moto alobi et puis bakomi kopousser likambo yango. Pourquoi? Wana déjà papa Molière arépondre bango. Olobi makambo ya mobali ya sœur Lor Mbongo abota na États-Unis na fini. Abota mwana, oui, komasi yango Lise, mwana wana wita. Nani abota? Nani abota na États-Unis? Mobali ya Lor Mbongo. Abota na États-Unis. Ayebi yango bien, yango tosamba te, ayebi yango to na moto, ayebi yango bien. Lor Mbongo ayebi yango to bayebona na wita, bayebi bango to bayebi na bango moto te, bayebi. Mais makambo yango bino bozobomba yango, bokomobimisa yango sikoyo boye ndeni? Non, en fait nayebi mpe tokoenregistrer nga, tobimisi te parce que eloko epesi bato plus kanda na makambo ya mama. Mama ye moko aleki, alobi makambo basali ye, esali bato nyonso mpasi. Alors soki eza bongo, baloba ndenge nini eza mpo bato bayeba, bacomprendre que qu'est-ce qui se passe. Et puis ekomi okona leki, asali, basali boye. Non, c'est pas gentil. Dossier wana kutu bato basi bayebi na bango vérité, bayebi ke makambo tuna alobaki eza ya solo. Mais dossier eza makasi ezali oyo olobi ya mobali ya Lor Mbongo abota na États-Unis. Wana nde eza grand dossier parce que wana bazobomba yango. Oyo eleki na Kinshasa, bato esi bayebi na bango. Lelo ekomi soki oza na mbongo, aide mama wana, c'est tout. Comprendre ke eza famille ya bantior, bazali ngai babomba makambo. Nzambe nde aza na nsima makambo nyonso tu. Do wana kutu tolobela yango te mpo papa Molière asi arépondre bango. Attends, parce que kasi natali nde papa Chaka Congo, soki papa, je sais pas, atali Chaka Congo, asoloba, aloba makambo ezanga ntina te. Bakoseli mama na makambo, bakende kotuna makambo oyo yayebaki te. Non, koma koyeba yango te, koma koyeba yango te. Ndeko na nga, dossier wana betango kara mpo papa Molière arépondre bango, asavonner bango. Donc peut-être eloko eza intéressant eza barévélation ozopesa ya mwana États-Unis wana nde ekointéresser bato wana. Esi esili, tosi toclore dossier wana parce que nalobaki makambo, lelo mokili mombe epesi nga raison, c'est tout. Eza Nzambe moto alobaki, Nzambe akosaka te. Sikoyo dossier etikali, tozos'occuper na baoyo bazozwa nkombo ya Nzambe mais baa na bango basatana na bamokila, lokola bapatrice wana, lokola bango wana. Biso awa toza 1h du matin, yaloke mutana ntongo na obengo, natala makambo oyo ekoti sikoyo na ya yo mpe nazotalatala nyonso. Et puis lobi na kobengo avant heure moko boye ya bien, tosolola yango bien. Sikoyo enregistre nga, moi j'ai pas de problème. Et puis onga eza vérité, nga biloko na nayebi yango te, mais natalaki na olobaki, tosilikelaki yo, tosingaki yo, tosalaki makambo ebele, mais makambo oyo ekoti mobulu, surtout sur mama ye moko alobi. Mama naza zoba ta kokosa makambo te, impossible. Mama na makambo alobi eza ya solo. Alors pour te dire que yango lofi tokende sikoyo na bosindo, ngai na koluka nasala ata réunion, conférence yanga mpe nayebi na bato ebele na États-Unis, tozala conférence sur makambo wana. Makambo oyo tokende wati na suka, bafrère bachrist, tokende makambo oyo na suka parce que mama na ye moko aleki, alobi comment sikoyo bato baleka o mama na ezalaki sur choc, mama na yebaki te mpo momiso maza ogate, eza na sens te. C'est quoi ça? Sikoyo mwana ya Christian abota na États-Unis, yo omonaka ye, oyebi ndako yango, oyebi mwana yango? Nalobi no, abota mwana na États-Unis, azala mwana awa. Alors mbongo ayebi ye moko, bayebi, batutu bayebi. Mais bobomba yango mpo ya nini? Bon, toyebi te makambo oyo, toyebi na biso te. Ekomi makasi ko peut-être loro moko ayebi na ye, no loro mbongo ye moko ayebi. Ayaka mpe otala mwana yango? Ayebi, bon, je sais pas, nayebi te, je sais pas, nayebi te, mais bon, batutu bayebi, ye moko ayebi, batutu bayebi na bango. Ok, merci mpona kolamusanga. Vraiment toza ensemble, oza na numéro comme ça, soki banouvelle mosusu yali, obengi nga, problème te. Oui, tout le monde ayebi yango, ye moko ayebi, bato nyonso bayebi, bato nyonso bayebi yango, motu bayebi yango, soki oyebi yango, tout le monde ayebi. Alors na mwana na États-Unis d'Amérique. Mwasi kombo nani? Lise. Oyo babota na Christian? Oui. Ah ok, sikoyo conseil nini opesa Christian? Bon, nga lokuta mabe, nakipaka vraiment biloko na bango te. Donc nga vraiment mari biso mo naza olingi, donc naza osepela biloko to à partir ya kosala bémission, tokomotala bakokipe vraiment bango, naza na kati kati, non. Et puis yo, parce que à partir ya makambo na yo nde naza intéressé, nde nabengi yo. Donc naza vraiment trop na kati ya makambo wana te. Ya neti na musique ya mikili, na musique ya mokili, nayokaka kaka mama Mbinyebe et puis nani, moto moko nalingaka oyo esili nyonso na batikali, ata bakufi, eza problème na nga te. Ebo oloba nini? Bayembi ya Nzambe bakomobwakela bato bahémorroïdes, kolakisaki baa badémons. Ozoba nini place wana? Nga nde nakenda na catholique, donc biloko wana na te. Nga na moto mokili, donc nga na moto mokili. En tout cas, nga na osegene te. Nakenda baboîtes, banganda, banini, nga nanga moto mokili. Nde nayebi ke faut respecter kaka Nzambe. Ezala boboto, gentil. Oyoki likambo, vérifie, meka, tala soki eza so ndenge ndenge. Mais soki oza moto ya mokili, okei lifelo, batia mateka, oyebi yango teke lifelo ezali ngonga yango, fo yamba Yesu. Bon, okoyamba nanga Yesu, mais bon, en tout cas, bato nga Yesu wana tosola sikoyo. Te, me obengi nga mpo omoni nga na moto ya Yesu ya ndenge mosusu. Biso nde toye na église de réveil. Wana ezalaki église ya kolala. Biso nde toye na église ya réveil, kolakisa bolingo. Boni ese okoyamba Yesu sikoyo? Non, y a pas de problème. Nayebi makambo ebele asalela ngai, namona bapasi ngai na yao yozobuleka bapoto, ozwa mokanda, osala boye, eza facile te. Donc Nzambe asala grâce, nakoma oyo soki Nzambe asalelanga, asalela ngai na volonté na ye, na bolingo na ye, na kimia na ye. Nayebi ye, donc nayebi. Okolanda prière oyo nazosala, parce que eza hasard te na ngongo tobeta masolo ya Yesu. Attends, attends. Problème eza, je m'excuse, awa toza 1h du matin, nauti okota, nauti mosala, naza kotalaka internet e nasepeli te na makambo Chaka Kongo. Nde moto alobi yo mama wana bakoza nde makambo mama nayebaki te. Chaîne wana efilmaki ye, baloba, batunaki, aloba n'importe quoi. Alors c'est ça qui epesinga kanda. Donc de toutes les façons, lobi lokola osala te, mais obengo heure moko, biso ozali bato tolela longtemps. Likambo te. Nzambe amona yo. Kanisa lisolo oyo, il faut kopesa bomoi no epai Yesu, parce que lolo eyali, lifelo mpe yali. Non, non, attends, napesaka ye mpe nauti na famille moko ya monene. Te, tout à l'heure outi olobaki oza no na kati ya mokili tu etu, parce que soki vraiment déclaration na wana eza sincère, ndeko na nga, lifelo vraiment batia mateka ekoyamba yo. J'ai pas de problème là, donc naza problème te. Naza motu kaka comme tout le monde. Te, bakufa, je sais que lifelo ezali, nini ezali. Ka ndenge mo ozoloba, ye akufi, basali boye, basali boye, ye alobi boye, alobi boye, ye mpo olobi boye, balobi boye. Bon, toza bato ya mokili, toyebi te. Mais eloko epesi ngai na personnellement, epesi ngai kanda mpona sur mama. Mama ye moko alobi na télé. Bato wana bazali bato ya lokuta, baza bato ya lokuta na ngongo, bato baza so bazoba te. Nga message na ngai ezali bato bazoleka, parce que mama ye moko moto alobaki ke babengani na ndako, eza mama ye moko. C'est ça que nga alobi. De toutes les façons, naokende bientôt, naozala, je crois, na Bruxelles, puis naokekini nga naoleka même émission, ndima napesa mbongo nango, je naleka même émission, parce que mama lobi. Alors totika koembrouiller bato na baChaka Kongo wana, na banani, na banani. Chaka Kongo, naza kolinga ye trop, mais eloko Chaka Kongo asali, natali ye sikoyo, nasepeli nango te. Likambo te wana. Yo benga ngai lobi. Nzambe azala no. Journée malamu. D'accord. Merci. Merci.